soki otangi na Matthieu ndenge nazoyebisa yo 6-5 Christ azoloba bien soki olingi kosambela kozala lokola bapakano te kozala lokola bato ya lokuta jamais puisque bango balingaka kosambela ntango bazosambela basalaka bapiblisite ya losambo okomona bazotia bakaliko tokozala na losambo ya 40 jours jeûne et prier Christ azoboya tanga na Matthieu 6-5 tanga bien ya lobi soki olingi kozala soki olingi osambela kozala lokola bato ya lokuta wana bapakano te bango balingaka bamilakisa na baetumbelo na bango bato nyonso bamona bango baolata barobe bazolata bilamba oyo ekeseni na bilamba bato mosusu basali ya nzambe o bauta wapi na bizaleli oyo akozala na bilamba kaka ekeseni na bilamba ya bato mosusu eske na ntango ya bantoma bazali na bilamba oyo ekeseni na bilamba ya bato mosusu mpo banda kokosa bato ifo barobe soki bashapo ya ndenge nini oyo bacole romaine sikoyo makambo bota na yango wapi boza na barompe boza na basinagoge bato nyonso bamona bino aboyi soki olingi osambela kogangaganga te bato oyo basambelaka na kogangaganga bible elobi ke baza bato ya lokuta mpe bapakano bato ya lokuta mpe bapayen soki yo mpe osambelaka na kogangaganga zabe tata oza mopakano selola bible tanga Matthieu 6:5 verse ezanga te na ndenge ya mabe te yaya tanga naye kofungola bana ya nzambe memoire bakosaka bino lisusu te oyeba bosolo mpe bosolo esikola yo pourkui osambelaka me makambo na oyo esimbaka te c'est parceque babandi wana mpo bamipenga basali ya nzambe nde bakosa yo olie balakisa yo ndenge krist alakisaki bango me bango baza basali alors ke krist azoyina bango azoboya bango mpe na ose 4:6 azoloba ndenge oboyi connaissance nga mpe naboyi yo okozala mokengeli ya eklesia na nga jamais nga mpe naboyi yo donc bato oyo bobengaka basali ya nzambe nzambe asi asondola bango nde ntina makambo nyonso oyo basalaka ekeseni na makambo oyo ekomami na biblia oyo kristo azalaki kosala oyo bantoma na ye bazalaki kosala ekeseni ekeseni zanga bie na Matthieu 5 6-5 bible eza claire